On va ça, hein? Bonjour, bonjour. On a un message. Message! Tukulika 5, kokina banda message pour nous kata tout de suite. Qui arrête ça va, hein? Linda de Souza, bijou mobondo, ndenge zalaka. Mama na biso abupia. Ngasa na suka leader. La numéro du Gucci, vous avez belé, bien famille paradis, balimé à dem. Vous avez belé, belé. Et quand un message par rapport ya fio aza matama, le roi pania matungulu. Donc, oui, ben, la rataille était sur un moukouse, c'est mon sur un pique, mais donc, tu as un peu de rataille à pania matungulu. On peut ça message. Il y a qu'un message. Maman, ça m'a tellement le la pania matungulu. Nalanda un message, non, lobby mouké. Si tu tumba basoso, non, blandi no sako. Si tu tumba basoso, non, siga salité wana. Na senglo la tia salité. Ba fi ba tia soutien so la tia sengle. Chantal bola tia soutien te. Ngama na zarame telema, mabele manzombo. Manga mabele manzombo pai pai. Dali no sako message yango bazong selo. Ope ke ba sa dossier nyongo lobaki. Nana ba video na tu na sala na kota na classe bena memela rapembila. Chantal na zakazoba la note na l'équipe no na mayele. Mutabata ma l'équipe no na mayele. Yo blandi no sako tia matamo lokola matungu, lokola panya matungulu kuna na Mariano kuna esika ba camion minene wutaka matadi e wutaka bandundu. Blandi no sako kanga masoko a solo oki. Soko zalaka mamwasi ndongo kumisaka ngana za soki katange soki nani nani. Na bien bandi lelo. Ya yo libala na trésor. Et toi, blandi no sako courage, hein. Yo, na sera rando tema na zo expliquer non. Yo, blandi no sako. Masoko solo ntuka, ebi ntuka bikedo bacha na mai. Kemba wazaka mutu mabe blandi no sako. Na fula ote pona finga bino to na vibo fula mate. Osako message ezaka na pesa pe message ya saka ekomaki deja. Soko za mamwasi. Blandi, soko za mwasi motanga makila mane banda bamsu ba régler les 6, bamsu ba régler le 8, bamsu ba régler les 9, bamsu ba régler les 10. Bamsu ba régler les 11. Moi ça dans la période ne kwa bimisa makila watanga makila. Yo sako za matama lokola pania matungulu Mariano yo kanga bien. Si moi sali ki la kamu tutu ndio sans esprit. Omote ko lo bablo na kamu tutu yo ebi kamu tutu wapi. Kamu tutu bola scam te na ngoto. Kamu tutu sans esprit obukano tenga yo sako ebi kamu tutu wapi. Zo baba malanda ngombe bililinga Chantal bola. Ngala leka kana lo baka bino bo répéter c'est normal pour ngala leader. On comprend? Ngala mo konza YouTube te na mo konza Facebook te na ndi mama paradis. Dandi no sako poso osama mwasi. Ngali bono fasaki video na opwani blandine blambla wa singa na obanga yo. Osala kwa eteni ya ndika boy. Obi ndika. Kwa eteni ya obi ndika. Kwa zaka na mbila so bateti. Ele eteni ya ndika ongana kende kubanga yena kende kufase video na ngapo eteni ya ndika. No, eteni ya ndika. Na fase video po na ote. Na fase video po Petrus na nga kota ki na kati mwa na ngala uchi ya weekend. Na koti na kati na pese mwa ba bizu ndenge za ki fo mama na sale mwa suke za ki mwa salite. Yana longola video mwa na nga. Osako. Osako kanga masoko na yo ya solo. Yo mobile otangaka kombo. So mwenye na leki live na tali kombo ge. Blandine, na lara na mobile na koma mwasi nete. Pozo ka mibali mwa ba basse classe. Blandine. Mibali no zoreza ba basse classe. Mibali no boso ka Chantal ko so mibali note. Abanga peut-être ba mwasi wa toboka lokola Chantal. Yo. Moni tata mwana na cimetière, hein. Tata mwana komo ezana nani tata mwana nzambe. Komo ezana nani? Komo ezana nani putain. Ego ya. Moni tata mwana na cimetière sako. Blandine yo na ibi koza awa na peso moni ko na peso neti libomo kota na live. O libomo na peso liboma liboso po kota. Po ngaso na lobby okoti te Blandine. Seke na ma paradis te. Seke ngai te. O kota na live. Oza loko yo ko finga nga Blandine yo. Oza loko yo ko finga Chantal. Mezo boka masola lukota. Blandine kelo ngola ngenza moni ngenza nyena o wana. Lozo kende wese. Kangu sanga masoko na ona légète hein. Bomoni bangenza nyena o etika na mukie na lisoko na wana ya mpe matako na mutu so meli Rome de Muscador et Mathieu Keba so za mamwasi mosoki yo za mwasi Blandine osako ndo kumisa ko za vraie série ta sepela moi tata abana no wana la bosali divorce okuta mo mbala patazaka mwana ba moyen po mbongo te mwana ba moyen so mama pangu ne na ndenga pasi jide soki jide so mama pangu ne na ndenga pasi tema bota kino bana bobala naka omema mobali na yo bosali divorce azwi lupango moko akabeli yo mpona bana soki mibale mapango akabeli yo Blandine Chantal akosomba mapango na kisasa te tyala motuna nga mapango na kosomba mapango na poto nga na mwana poto nabota mwana poto donc bana nga babota mwana poto donc il faut
kanga masoko ya jide na cimetière na kute polite moni pona paso kanda mobali no akufa na kanga masoko ya jide nde nazana bakusu koma obimeka na munoko na masoko na mutu na komi squelette te ke s'occuper état d'âme ya santé ya mobali no oya kufa ya tata bana no mobali to me tata bana kwa ko pakola nga mobali nga trésor ya bicho bizoba te ok trésor ko lingaka basi ya vulgaire le roi yote Chantal, boloba makambo na basasi mo batu ba mona biloko boloba benini kandi nsutu mutu akwiti yo na mukongo ndo bina lobi donc mukongo ngo ta ya mabe donc tuza na ta ya ezali ka message mpona okata message na bike ekomeli yo fo mo kosala bavideo ata 100 000 video mpo nga na ya ozo comprendre lelo mwana bengele tosanga no defi gandi nga na beti gazo tiens mani gazo na beteli oyo check pesa nga 2 semaines yokota na ndako nga na sa soza mwasi oyoki bandi soza mwasi koma ya solo tanga makila ndenge ozolobela oyo trésor no zoba ka yo moko ndeko ya bibi ndeko ya zoba na mosusu soki katange ka yo susu oyo mobali wana mwasi akwiti yeba makambo basala te na bombi ndambo mosusu eya jide nde mobali na yo te jide tata bana oyo te kokufa oyo bakusu ezobimia na monoko so poli masoko epolie bakusu mwana epesa mwana mati so mwana mwana nere mata oyoki napasa video mpona yo te moni ekomi nini yango bino nango nanga droit vivre lisu te kaka yo blandine oza nani yango yo blandine na okende kobakisa dossier nani yango kebakisa yo oza eloko nini yango yo blandine yo jide masoko ezopola bakusu ezobimie kuna na kati ya cimetière keba bokaka te so Chantal bola vanda na ye nie na boye nanga makambo ke yo neti blandine osako finganga tro na vie na kipaka o te poza eloko te na opesa oka message moni defi opesinga kolobango mpe tro so okoti na ndako na ngai te blandine osako oza blandine osako te oza mwana motetela te ndenge olobaka so okoti na ndako te tokonfirmeki mboka tie na mboka po vraiment na kini maso apesi mutu gazon tosalela makambo ata kuti na ndako okoti te mais fo ozala makango ya trésor oza makango ya trésor te napesi oka 2 semaines so olongolinga na siko na za te napesi message mpona yoka message na yo Chantal yo na yelo nazongisa kimia yo kozangisanga kimia yo fi oyo moko kozangisanga kimia yo koza ndambu lokola sirage yo kozangisanga kimia mata ndambu bokozangisanga kimia bwasi mpona kolingi moto azalaka life te na vi na ye bino blandine ma yo kezangisanga kimia yo wa mokutu lokola oyebi abdo oyebi yango etafi akata guruma oyo abanga pete ngai zelo mwana bima na trésor wana sentiment ya bato bozalaki na bango na terrain bamona fi mo besiko ya vulgaire alobaka na bima na trésor mpo pesa mibale ya mosusu afi bakosepela na ote tala yo na poule nozotumba na babeki mabe mokuseka lokola cuisse de poule ozotumba so blandine osako oza ozoyokanga so kota live lelo so okoti lelo te lobi nga natindaka bino oyoki nene epoli te na cimetière masoko ya trésor epola te eza bien vivant mobali na nga ya mama paradis papa paradis yo kende kolanda masoko ya tata ya bana na yo nani epoli bakusu ezobimaka bakusu apembele ebimaka na toilette kende kolanda yango na cimetière na cercueil masoko ya tata ya bana na yo jide oyoki landini voilà mano mwana pa mama paradis natali na seki na bi te mwa moso fona oyebise blandini yo soko ozwi trésor wa mwasi te osako comme yo oparveni kotanga mpe kombo na nga Chantal bola yo na ozangiso kimia nga mutu azangisanga kimia azala te apaka nzambe so nzambe lelo ayeba boyinga nazangi kimia yo mutu ya mokili kozangisanga kimia te moni nasala video anonyme lakisiko yo oza elo te naza mwana bezo soki oza mwasi kwa koloba te blablabla na tele ndenge ogangala te yo te yaya babote lokola perroquin kwaka koloba te na tele koloba te mpoza eloko te lesheke bafi tu basala barande eza nde yo kwaka koloba te okike epangisa masoko ya tata abana na jide na cimetière esika bakunda ye kende kolongola ye bakusu wana oyo ezobima ye oyoki yaya oyoki nayebisi yo soki mobali nona jide ndele bobalaka na eutaka mboka pesa mwa de lupango ya terre obanda kotongisa oya kofungolaka mbanga na yo jide yana kutina te mutu kuta apesaki mapango ye wana kufi bakungi na mapango wana te mutu apesa mapango jide akufi na cimetière jide yokati bandeko ya jide balinga bafingaka jide mpo mwasi moko abotana mwasi moko ya zoba mama abana moko ya zoba
Quand nous avons fait ça, mobile, nous avons fait même pas une année, tata, nos ex, now. Quand nous avons fait moi, si on a eu des passes, les bas fingrés, mobile, il y a ma soko, on est poli, on bien dans le cimetière. Ma kusu, bima, ba kusu, bima, ya marron, on est à pembe, bima, na toilette. Eh, ça, osako mabola banani yango ozofinga na mabola bamama na bino ya bafaux profil banani yango oyo kofinga yo moko to banga mpe chantal yo ngana na toboka yo ngana bala bokumisa ngana bala na ndaka libala mbali nanga motiki bino tokifa mbali nanga omotike yo moto ozokifela nga papa paradis kana bima na ye senge makambo za papa paradis mala basi ba vulgaire lokwa yo te na doya mutu munene so papa paradis la muna ndako na chambre na moni mwasa mutu munene okima mbango manda ti chateau rouge makolo na ndima te papa paradis oh mwasa mutu munene bengana ke fane na mbeto belika munini d'ailleurs atako za kukisa ngona katanga aba kise kota katena ndako eleka te yo batindela nga message iyo ke yo zang sanga kimia ko zang sanga kimia kimia liboso ngona ozang sono ne kendo longola makunza ya mobali naona cimetière po ezokola kande nga kufi makunza ezokola na cercueil makunza kotonda na cercueil lokola plante et comme lokola plante c'est un trésor te abi na bakikata koma mobali nanga makunza mobali nonde jide na bakusu makunza na bakusu esangani donc mwamba na fumbo na cimetière na cercueil bakunda pambana na cercueil ya bien te tomona cercueil yango te so video esika bakunda ye na cimetière nini oyo kofinga fungola mbango olobake na kokoma mwasa trésor mona etule sida naningo opesa nani opesa nga na mbali na nga ndoki satalos oyo ezaka message napesaki oyo ya ndambo keyepangusa makunza ya jide na cimetière esika azali ya tata abana no jide oyoki ezala mbala suka mpe ya liboso moto oleka su te ta nza te oleka te blandino sako finganga trop nabeta okara yo kasi ka trésor ndenge amona kona une semaine bakangi na mobali na hotel ne bis une semaine bakangi na kovo une semaine bakangi na mobali kuna une semaine maître na biso so alali yo yo na mbula moko mibali balalo ebele trésor kelinga mwasi lokola yo mbali nanga kelinga mwasi lokola yo oya mutu munene boye oya veve oya ndoki ya satana mwasi yoko elanga grimasi yo kozangisanga kimia yo kozangisa moto obotama na nkwa kola na kala yo kozangisa kimia tia kochange kiti te banda babala opaji de ka kiti wana ti lelo osala batrafo na ndako bakiti ochange te yo kozangisanga kimia yo ezala mwana kobimisa leki mwana nga mobali ya bogos na bota blandini oboni komisa masumu boye ko okomisa bato bapeshe boye yo bolingi bomekanga mpona aza na bacondition mo par rapport a jugement bolingi bomekanga nga na ndino osaka yoko bapekisaki nga yo te tokende kende obakisa dossier ndenge olobi zoba nyama keyepangisa makunza ya jide kuna na bankusu ya jide kuna na cercueil esi etondi donc na kati awa suivre yo so okoti video lelo te blandine kota lobi le aussi sokota lobi baosokipe na ola baosokipe na après nga mo reine naokita na pesi esiko conseil na explique o conseil obi conseil za bapesi oke olela oyoki mwa mwasi o yela bato bayebi ote na batrafic nga elanga batrafic yana te chantal yo keba na ozangisa okimia chantal yo na kolala na trésor na olaction na ozwa trésor bongo eza première fois osalaka video awo trésor na okoma mwasa trésor mokomaka te etula nzombo kutu te mpo nzombo etulaka te na magasin nzombo na zando ekendaka oyoki moto etulaka na ndiwenzela yaki kalakaso bindundu yaki kalakaso tala pania matungulu okombo na peso ya sika yango na pania matungulu aningo yo olingo meka nani yo ero yo blandini babino bozanga baviso yango tala maka okimaki rando foyaka pa chantal ye pensona masoko ya mobali no bankusu ezobima na cercueil asif